À refaire, olinga kopasser sous par Maison Mère. Mais na passé ezalaki déjà pourtant ya bien. Donc si. On a dit déjà lokola déjà ntango nalekaki ezalaki temps ya bien, comment on va le refaire encore? Non, si. Donc soki babandeki mokili, il faut nazongela su na nzela Maison Mère, nakoleka kaka. Oui, de toi tout me vient, c'est à toi que je vais tout rendre. Prends-moi par la main, montre-moi tes chemins, baby, permets-moi de savourer le bonheur inattendu d'être main. Oh. Papa, nini wana musique bapesaka moto conseil? Ntango olobi bapesaka biso baconseil en général, ntango okoti me nango oyo ya musique, akende osenga conseil, ngai nalongwa na ngai epa na yo. Voilà, bonjour Papa Ruth. Bonjour, bonjour, bonjour mon frère. Voilà, naasiri bozala surpris ya oyoka kombo na Papa Ruth. Nayebi te, c'est Eboalotin. Yango wana ti. Ouais, Eboalotin, Pavarotti, Nelson, Julio, Padre Pio, Porta Grace. Nyonso wana. Mais c'est le procureur. Wana nyonso babakisela ngai. Parce que vrai prénom na eza? Vrai prénom na nga oyo ka bato basepelaka nango wana eza mabe te. Baoyo baintime na nga, tout bazami na nga, tout bato bazalaka proche na nga bayebi comme prénom na ngai ya solo, bayebi mpe nom na ngai ya solo. Parce que baoyo bazolanda biso bayebi. Bafuye na baarchive na nga. Seke tosunga bango te. Tosungi bango nde yango wana. Te, tosungi te mpo. Ngai naza kosengi nayeba documentation, eloko moko boye nakotaka na dépense, nakoti, nayebi mpe nazwi, bafuye, eza nango mpasi te. So bakende na baarchive na ngai ya Wenge Musique ya Maison, me bakoyebaki mon vrai nom. Wana fona tuna Simplice Boa que je salue, na tuna Simplice, peut-être akopesa biso bainformation vrai. Boni santé? Santé ka nde omoni, ça va quoi, donc toza na Nzambe elongo. Ah, bongo sikoyo silence ya makasi boye ya monene? Non, silence eza te, peut-être oza nde mpena informé te, oza, voilà, oza nde na page te. Toyei koluka information alors. Parce que ozalaki nde na page te, topesa page. Donc nga nazalaki déjà na Congo te pour plusieurs mois. Avant nazonga, tolansaki premier volume ya album, six titres, Dépannage. Eza kose comporter bien, toza na deux clips ya promotion ozoleka déjà na télé. Album esi depuis ebimi te, okende déjà presque 3 mois, okende déjà, ezo se comporter très bien. Toza toujours na tournage ya baclip ya mpona ya album. Et puis voilà, donc actualité eza ke biso place bato tu baza, biso toza. Peut-être kaka place bato babetaka baconcert nde biso toza te. Sikoyo eloko osalaka place bato babeta baconcert? Mais bakobeta yango wapi kasi? Soki bato baza na TV, do toza na TV. Soki bato baza na radio, toza na radio. Donc soki bato baza na terrain, biso mpe toza na terrain. Mais actuellement moto aza mpe na terrain aza te. Moto abeta musique, moto abeta yango na ndako na ye to na coulisse, ko tosala bacoulisse moko privé. Voilà, tofungola émission na biso mpena na lisolo ya acoustique. Nayebi ke acoustique ezwi combien de temps depuis obeta acoustique? Depuis année passée. Depuis année passée. Je dirais juillet, acoustique eza année passée, oui, juillet année passée. Juillet année passée, acoustique, je dirais le 30 juin, le 30, donc le 30 juin nde ebimaka, voilà. C'était par quelle inspiration et Non, c'est parce que toaki na ba confinement. En fait, il fallait quand même faire revivre les gens, kolakisa bato bavaleur vocale naza nango autrement nde bayebaki nga na Maison Mère, et puis toucher, essayer de toucher un peu tout partout quoi. Voilà. Ko remercier, ko valoriser le chanteur congolais, pourquoi pas les auteurs compositeurs congolais oyo baprécédent nga na métier oyo. Bango nde napesaki honneur na valeur, na interprétaki quelques artistes, quelques grands artistes oyo toza nango, comme le jeune Olivier. Mais l'émission est sans polémique. Na bainterprétation osalaki wana, il y avait quelques artistes oyo mpe? Baoye na interprétaki Fally, na interprétaki le Padre Ferre Gola, na interprétaki Papa Wemba, na interprétaki Lokwa Kanza, na interprétaki Jean Goubal, na interprétaki Verambo de Koffi Olomide, na interprétaki Papa Chéri JB Mpiana, na interprétaki le Werrason, le grand Werrason, donc motema mampata. Je crois peut-être so nabosani te, peut-être Seigneur Tabu Ley aussi. Voilà, donc. Mais misusu basefiguraki te, ezalaki selon sélection. Mais nabi papa, nayebi te so na engelekela na te vango nde tuna. Na batv to na internet, enge eleka nde nini? Bon, elingi eloba te ke bato na interprétaki te ke baza moindre que non, moins que non, non, c'est parce que peut-être choix na nga nasalaki. Très prochainement, so faut toréaliser, tokopense siko na baoyo bazalaki te, tosala nde ya bango. Voilà, merci. Ebolo te, tozonga na mwa moke nsima. Lelo oyo tosepozaka des questions ndeti nga naza ignorant, nga nayebi mpana koluka information, nalukaka juste ti lelo nayeba kaka qu'est-ce qui avait fait la cause oyo esalaka ke olongwa Maison Mère. Mais cause, tout responsable, tout enfant na famille na bango, il y a un moment okozala so batikelaka ofufu te. Ya un moment oyebi otoke porte, bakoya koyebi biso, mais oyo ezala ndako no, toya kotokele biso, okota tard ou quoi. Alors il y a un moment, quand on se sent responsable, on a appelé de chercher un endroit où osala mpe vie na yo, foyer na yo, voilà, oyo yo moko ozodirige, yo moko ozocontrôle. Elingi eloba te ke non, epa na bino eza so epa na bino te, to baparent na yo baza so na droit na respect na yo te. Non, c'est juste que à ce moment là okokota ata 0 heure, ya personne na kotuna yo kouti wapi, tu vois. Donc à un certain moment, moto alongwaka na baétape wana, vie amoni etaka moye, okoli, me bagangelaka mpo na mabe ezala te. Il faut quitter domicile familial, oluka domicile na yo moko, voilà. Mais est ce que départ na yo ezalaki sous la bénédiction de Ngiama Makanda? Quelle bénédiction ezolinga osenga? Kasi mwana nyonso so asengaka. Est ce que kosenga nini? Nzela. Moto asenga nzela aza te. Ose senti kaka ke oza na capable, ok. Ok na. Eza nango te ke moto asenga nzela aza na ye te. Eza kaka ke okei et puis annonce na média. Voilà, donc ye moko place afandela kombo kaka na bi, ah, ye lokola alobi esili, akei na ye, azwango mpe na ndenge na ye. Mais c'est comme ça. Mais quelque part, c'est pas manque de respect? Oza na maison, oza na ndako moko boye. Manque ya respect te. Ya mama, yo mpe ta mosusu nayebi te, ozalaka epa na ta mosusu, mokolo obima mpe oloba te, bamonaka yo kaka okomofutela, baoyeba mpe après okomo mpe kofutela. Est ce que ezalaki nini? Mais eza différent, otieli leader na yo libaya na oyo. Ntango sikoyo yo okomokabola baclient. Zela, ntango yo olongo epa na bino, donc otieli papa na bino mpe libaya, parce que yo mpe okóma na mwasi, okóma mpe na bana, otieli libaya. Non, c'est autre. Kasi ya même sens, olongwe, okotiela Wera son le grand prêtre libaya, bokabola bafanatique nde okende même kande nake na ndenge ya famille. Ntango ote epa na bino, ozalaki mwana papa na bino te, oke papa na yo mpo funde foyer na yo, oza mpe na bana te. De même ke ye azogere bato, nga mpe nazogere mpe bato. Voix oyo ezalaki epa na ye, banda kosala mosala oyo, peut-être bandaki koapprécier nzembo moko. Bakoremplace ka mwana moko na famille to bakozwa domestique. Après départ na yo, il y a eu des gens qui ont remplacé Ebolo te na kati? Non, c'est à toi de vérifier. Personne aza irremplaçable, mais baqualité nde ezalaka nde moko te. Voilà, donc remplaçable, mais voix na ngai ekozala te, parce que vongo eza ngai, mais peut-être bamodèle na nga bakozala, peut-être basosie na nga bakozala, tant baélève na nga bakozala, peut-être baadmirateur na nga bakozala, comprendre. Donc coup de chapeau, bon vent à bato tout qui essaie de faire quelque chose pour Pavarotti, pour Pavarotti. Donc je les aime beaucoup. Voilà, donc napesa bango toujours. Mais lelo oyo, s'il faut parler de votre relation avec Ngiama Makanda, toloba nini? Yo so moko déjà, à part les gens qui ne savent pas lire et écrire, balobaka peut-être mosusu mabe mpo na nga. Biso mona mena ye moko asi aloba mabe na nkombo na nga, to so oyoka nga naloba mabe moko na nkombo na ye? Non, parce qu'on se voit, natindi ayeba bon anniversaire, atangi mpe ok, merci. To tokutani te, ate mbote ya mosika eza important. Non, mabe nde kosala acte wana te. Nayebi ke azoreprésente beaucoup oyo nakoignore te, nakoignoraka te, mais esi ekendaki déjà bongo. Voilà. Soki ezokisa ye, apardonnaka ngai, surtout nga. Peut-être soki ezokisa ye, parce que yo mo yebi peut-être. Oui, aussi perdre un talent, perdre un chanteur qui a un talent na kati ya mouvement de telle envergure, ça choque un peu, hein? Ouais. Ça choque, mais peut-être na profiter na émission noke, soki peut-être esoka ye, mais nayebi ke aza Igwe. Totourne page, comprendre, ye abetaka mpinaka. Ye déjà moto ya mille esprit, donc baesprit nyonso ezalaka epa na ye, agéra yango. Malgré ekotaki ye, mais abi. Agéra yango, comprendre, grand prêtre Liko Nzinga apesa bamesse à danger, bamesse à danger. Mais nasepeli kaka parce que on se rende compte que quelque part mpe etusaki mwa moke. Onayebi, peut-être ozala oleka na bafilière na ye, peut-être oyoka te, oyoka te, je ne sais pas, mais na profite naloba yango. Peut-être que c'est-être que ozala bongo, peut-être mpe eza nango mpe bongo te, voilà. Voilà, mwana nyonso na famille soki alongwe, esalaka kaka souci epai ya parent. Donc c'est un peu ça. Papa Ruti, tozonga mwa moke. Lelo oyo bato balingi badécouvrir encore une fois de plus Papa Ruti, vocal no moko ya kala oyo peut-être bato bayebelaka. Ngai ye koyemba oyo nayembaka so te. Nayebi okoma no vétéran. Nga na vétéran te. Yo mo moto mibomi, oyembaka so te? Nga na vétéran te. Depuis mpo olongwe maison mère, tomoni ota ya presse moko te. Nga nayebi soki ta bavoyage, omoni, on a été déjà des internationaux, faut pas tozala trop local, hein? Faut tokende olakisa expérience wana tozwi quelque chez le roi de la forêt. Mwa bisika ebele ebele. Lelo peut-être que contrat naza nango, et c'est pas un gros contrat, mais ça esalaki na vivre na société moko ya brassicole moko ya libanda oyo esalaki soki ere baprogramme na ye, ngai na bamusicien tokei, tosali tourner un mois, 2 mois, tosali promotion ya nini, toprofite tokotoye mpe Bakongolais ya libanda kuna, bandeko ya libanda kuna, après tozongi, comprendre. Pendant un temps média emakaki. Voix na yo nazalaki te parce que nazalaki ni na produit, mais là je suis dans tous les médias, baécoute, bainternet, omolemba. Omi pendant il y a 3 mois. Non, pendant, depuis nazongi, album ntango ebimi, nga nazalaki te. Après un mois nazongi. Depuis nazongi, naza peut-être nakozanga ba TV mo 5 TV, mais ata TV moko funa azala dimanche. Bainternaute, au moins par semaine aza au moins 2, 3 émissions par semaine. C'est déjà beaucoup, c'est le minimum qu'on peut faire. Voilà, tout sur la vocale, s'il vous plaît, si possible, tout sur la vocale. Moi, vocale, voilà. Apesi Ridi Luambo. Ridi Luambo, Ridi Luambo. Napesi bambote ebele de mwana koko ya Luambo ya moyembi kaka moko aza na ye. Bana bayemba te, mais koko ayembi. Baaffiche, tozoyeba te, tomoni déjà baaffiche. Bana bayemba te, mais koko ayembi. Tala niveau. Voilà, moi eloko moko esala biso yo bien, ata eloko moko ya grand pote Lwambo, mais sikoyo na ndenge sikoyo ebowa bango. Banzemba Lwambo yango mpe eza ebele, eyebi te okoya bon. Yo lobaki nini? Bana Madilo. Bana Madilo, ah, ngai na Yolobaki nini? Yolobaki nini, mamu? So nalandi bafe Madilo wana. Toyekaka na près de toi et rappelé nga motu moko ebongo tokota na près de toi, tout va bien. Oui, de toi tout me vient, c'est à toi que je vais tout rendre. Prends-moi par la main, montrez-moi tes chemins, baby. Permets-moi de savourer le bonheur inattendu d'être aimé. Oh, voilà. Est-ce que oza capable mpe devant média koloba mpe vérité? Hein? Devant média po koloba mpe vérité? Devant? Devant média. Quel média? Média yango toza. Koloba mpe vérité. Quelle vérité? Vérité eza toyeba source ya vocal wana eutaka pa nani? Vocal oyo te, nga muna komango. Yo moto komango? Oh, c'est vrai. Na nzembo ezalaki na kati, nga na muna koma vocal oyo. Ah, donc c'est que to ça ne sert à rien tobeta lisolo ya moto yango, mpo moto yango ayebisaki ah Non. Vocal na ngai napesa yango ebowa banini. Te, tokokoloba nao bato, les gens, on laisse parler les gens. Bon, donc na nyonso nayemba na mokili eza ya nga te. Moi je te dis que chez moi, le grand frère na ngai ya Mathieu, c'est un enseignant, il écrit. J'ai mon ami, mon coordonnateur ya orchestre na ngai Lotino Musique, Cordon Chobo, Junior Chobo, il a écrit. Na soki ozwi na kati album na ngai, moto akomi nzembo lokola Plat favori eza ye. L'homme parfait na mokili azalaka te o, femme parfaite tolingi yo balokozwa ye te o. Bebe, nga na ndimi tovanda na yo, mobulu na yo natiango na compte tia péché ya bo jeunesse. Nasengi kaka na ala alimbisa mabe na yo ya kibolenge. Papi Kinamvuidi, il faut avouer ta moitié pardonner. Nalekisi le passé na yo nyonso ya mabe. Papi Kinamvuidi. Ya Nicole Fikoe, bafitol balobi mabe na yo lokola fleuve Congo, mpo bango base référer na bainondation, naufrage et puis noyade. Bebe, babosani bolamu ya fleuve Congo, Monganza, Mpoka, Batumba na Kinkole, epa Miguel Ngulu na Potopoto. Tala saleté akoma na sani, plat favori. Bebe, nalingaki yo na bosoto na yo, nandimaki ye ngai moko nakosukola yo. Les on-dit na bamédisance, mes oreilles bouchées. Les on-dit na bamédisance, mes oreilles bouchées. Les on-dit na bamédisance, Adeleza Ntokwe Teji Mpaka. Bebe, nga nasali ta mon vocal ya musicien nanga, premier fils de mon pays, c'est Dalema, grand chanteur. Bebe, nga nasali tabula rasa ya mabe na yo lokola rechargeur mpo na Jula Robert Pretty Man, Pretty Man. Voilà, pour gagner le temps, en tout cas asanti mpena yeno oza kaka malgré ofandi, mais tozosanti kaka. Te, nafandi te, mpo nauti na ndosala mosala chaque jour awa nde. Esalaki ke après Maison Mère oluka te orchestre mo songolo te kokosuka? Te, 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 nalingi nanga te. Nayeke mambo ya expérience, otuna nanga su nde expérience eleti ebele, comprendre? Expérience kutu te, mambo expérience olobaka mambo wana. Mais lelo oyo so baprésente motu moko devant yo ke azoyemba ndeti yo, okoki se rendre compte? Na obetele bravo, bravo l'artiste. Voilà, nous avons un ami qui chante très bien, mais apparemment abetele biso mwa solo keno bozalaka na ye mpe kozwa mpe na mwa ile Simplice. Simplice, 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 Simplice. Oui, c'est. C'est pas, mais par exemple, ça, quand nous filmons, nayebi te, mais ça me dit quelque chose. Ouais, mais comme memanga bien na piste bien. Ah, piste bien, nayebi te na. Tobetani wapi? Do ya Congo? Wapi? Do ya Congo, voilà. Tobetani pa do ya Congo. ICP, ICP, ouais, je crois. Je crois. Je mais ozobaki bopartagane mabeme diapason. Bon, nazoyeba la personne te. Par contre, so otangeli nga Robile Mondibu, aye bango bayepa do ya Congo, biso nga na longwe. So otangeli nga Nono Fuji, bazalaki na kati ya école, biso to école moko. Me nga sikoyo nazalaki à part bidel, nazalaki bidel, chef de classe et puis assistant ya prof, assistant ya do ya Congo. Nga opane chef et puis assistant, le vice premier ministre, voilà. Toleka namoni eza vraiment important tofandela yango, mais lelo oyo tomoni bato bazokoyima. Masa wana peut-être ayi na ignore te, peut-être ke nabosani na moto. Oza motu, voilà. Lelo oyo tomoni Ferre Gola le Padre aye na idéologie moko ya album moko ya dynastie, asangisi baconfrère na ye nyonso babezalaka ne na Maison Mère. Nayebi te, lelo oyo totuna ata Pavaruti, pourquoi ose retrouve na kati ya dynastie te? Bon, parce que eza sélection d'abord ya batalent, sélection ya bafrère. D'abord un talent na ngai eza positif et puis la personne croit en moi et en plus je suis moto oyo ya suka ye azwaki na orchestre ntango na orchestre Le Roi de la Forêt. Mais bato bayambaki ngai ezalaki ye, nakutaki chef na ngai, chef na biso à l'époque, et atali mpe na équilibre ya terrain, aye komona ke mututu apesi accordé bamoyen na mututu aparticipe, sauf que oyo mpe aza na kati te, nge bateke non mingi akozala na bapréoccupation, akozala na baengagement mosusu quelque part, peut-être aza na temps te ya kozala na kati sans pourtant tirer des ficelles, voilà. Mais je suis fait partie, donc napesaka merci mpo na ye niveau ya chanteur lokola ye azo reconnaître bavaleur ya solo. Donc déjà, voilà quoi, c'est ce qui fait. Pour la dynastie, ozoloba nini pour la dynastie? Dynastie, c'est le meilleur album parce que moto lokola un grand mélodiste ya Jackie Chidete aza wana, moyembi lokola Ebolo te, Pavarotti, mais c'est le procureur aza wana, l'impérateur de la rumba Ferre Gola aza wana, mfuma bandinga Sergino Mabiala ya noko noko Lias. Maintenant, excusez, nakatoka mwa moke to où est passé Adjani Adjeje? Ye mpe aza na kati, ye mpe aza na kati, mais aza na Maroc, aozala. Maintenant tozonga moke lisusu, arrivé na yo na Maison Mère. Ebolo te balingi bayoka yo, tout ça, ozalaki réussi par Adj na l'autre, comment il s'appelle encore? Po dio na bino ezalaka na podium, ezalaki na Adj, beaucoup plus Adj azalaki. Maintenant lelo oyo, souvenir ya malamu ozala mpona Adj? Ya ebele, ya bien. Ye mutu ya nanga quartier ya Sesele Fula Mpungu Fulu Moba, ye mutu abenganga na kombo na. C'était encore comment? Donc ça à l'époque. Mais nakozongisa ndeni. Atiani yaya na ngai ye, atiani yaya na ngai, likambo nazali koloba esali ngai pasi, ekomi pasi koyemba na podium oyo. Ozali komituna ntina nini ekomi boye? Eske osalaka likambo yango ekomeli yo boye? Ajane yaya, loba ye yaya, nini yango yaya ekomeli yo e? Via fâché, vie mama fâché. Afungwami. Oh, via fâché wana na vie ya palais, le vie na ngai ya palais na nzambe bana. Dozela toyoka kotango te. Kota na silika esali bien te, po yebi nganga natumbolaka ye mpona baémission te, na bo otumbola vie. Tozokata bato ya petit te. Vie na minute azoconcentrer dynastie, tika azala concentré, nako embrouiller, nabelise moto azosala émission pamba te, awa vie na nga. Mokie bwa. Toleka, tika napesi yaya. Tozokende. Toleka na biso te na bote place ozali, vie na ngai. Voilà, comment, si on demande aujourd'hui na Ebolotin à immortaliser Adjani, pourquoi immortaliser na nini? Basanga vocal ebele, ponelanga na vocal ne moko soki nakokoma, ponelanga ta vocal moko. Tozonga kaka eloko wana kaka ya. Te, loki ponelanga vocal ne moko oyo orappeler nga kaka, nameka yango sina kokoma. Ah. Tala devoir, tala devoir bapesanga na plateau, tala devoir soki ezalaka nini kobosana. Yo nde ezaki ebele, sikoyo nazoyeba te oyo ekoya na minute oyo. Kasi ta nde bokimaka. Yawe range momoni makambo oluki ye, oluki ye wabelorango oyo oluki ye totaka mite oyanga mobembo mama butu elekaki ngai na mobembo yango nakoma kolelalela anitima mbote oyanga mobembo, oyanga mobembo Jean-Jacques moi kisemo. Voilà, merci. Tozokende biso malema na suka, tozwaka mwa 10 minutes moko tobeta lisolo ya mouvement. Mais avant tokota lisolo ya mouvement, dernier vocal na yo ekabolaki na maison ezalaki nini? Est-ce omonako bazanga ndako akolala? Jamais. Suma deso ebonga déjà sans tumatu? Jamais. Est-ce que mfumbo ebonga déjà sans nguba? Jamais. Est-ce que Werrason Ngiama Igwe akoko vivre sans public? Fule lukisu mati motema vocal asuka nasala yango wana. Ntango oyokaka banzembo ya maison mère, osantaka nini? Rien. Osantaka rien? Rien. Erappelaka eloko te? Erappelaka rien, c'est-à-dire na ndenge te ke na ignorer rien, c'est-à-dire que esa déjà étape oyo tosali, baépreuve eza na ebele à traverser, c'est-à-dire so na tenir trop plus na oyo elekaki lobi, ekomi mbulu. Donc soki nabeti gauche eraté, faut bimisa droite, soki genou faut ezwa kaka. Mais des fois cet amour là oyo ozalaki na maison mère, des fois emankaka yo? Bon, ben, cet amour manque à tout le monde, hein. Manque à tout le monde, mais maintenant aujourd'hui. En particulier, yo. Bon, en particulier, ça nous, bon, en particulier, oui. Ça, quand bokaboni, ezalaka kaka mwa baintimité ezalaki, bacomplicité ezalaki. Maintenant, c'est plus. Maintenant, tu fais ton chemin seul. Et tu as d'autres encadrés devant toi, tu as d'autres amis qui t'encadrent maintenant. Maintenant, tu es sous, comme sous encadrement, il y a bato moko bosusu. Voilà, qui t'encadre. Parce qu'on ne saura pas s'encadrer seul. Ils ont un master, bazana ba Richard Ekaba 1000 millions, tout ça na ba Cordon Junior Chobo, tout ça ba Michel Emoki, ba maître Pichukiana. Donc moi bloc moi ya bato mayele ebele, baantony, bapère aleki Antony. Bon, équipe moko eza na ya bato ya mayele pena, ya bato ya mayele kaka esangani, ezogérer yo. Tu comprends? Tu vois, donc tu n'es plus seul à faire des choses. Kaka maintenant tozalaki na sous tutelle Werrason. Maintenant sikoyo na ngai moko, mais ndenge kaka bavieux Elio mpe bazalaki bazosala de sorte que mpona pour encadrer quelques projets ya le roi de la forêt. Et aujourd'hui, si c'était à refaire? À refaire comment? Si c'était à refaire. À refaire comment? Si c'était à refaire, olinga kopasser sous par maison mère. Mais na passé ezalaki déjà pourtant ya bien. Non, donc, si c'est On a si dit déjà c'était à refaire. Lokola déjà ntango nalekaki ezalaki temps ya bien, comment on va les refaire encore? Non, si. Donc soki babandeli mokili te, faut nazongela su na nzela maison mère, nakoleka kaka. Soki encore, donc balobolo esali ke naza su te, mais babandi susu mokili po na biso réincarnation, nazongi na mokili te, nazongela su nzela maison mère. Ozonga nzela, eloko nini oyo omonaki ya malamu na kati? Eza ebele, eza ebele. Merci Werrason, nakokotanga te parce que eleki ebele, eleki de. Nous, on a besoin de deux. Non, mais nayebi soki ya liboso, merci Werrason, ya mibale, merci Nkolo. Mais aujourd'hui, nous sommes en train de voir que la majorité ya bamusicien oyo baza toujours au top na kati ya République démocratique du Congo, c'est la plupart ya bamusicien oyo bauti na maison mère. Mais yango nayebi soki atie babandisi ngai ya kobotama, yo nde olobi wana nasani naleka nzela na ye te, soki eza ebele, soki tondo tanga eleki ebele. Mais sikoyo parmi bamusicien wana, mebolo te, oza te? Non, nazali, pesa temps na temps. Ozoloba ozali. Ngambo naloba nazali. Mais baza hit, babiso baza hit, totalaka, tozomona. Na bahit wana nde baza, moto so abeti Zénith aza te, bato totanga na moto abeti Martyr aza te. Donc moto azomi, tout le monde se recherche. C'est vrai que nga na otobimisa lala, je me recherche aussi, imposer mon groupe, mon style, nouveau style na ngai ya sika, je suis là. À part Ferre Gola, baninga oyo bozalaki na mwana oyo boévolue na bango na génération na yo, boza barelation nini? Barelation bien. Bafabrigas, badeplique. Wana kuti Deplique kuti nayebi nde koloba, kuti nde koloba te, musique kitoko. Azalaki na matanga, akufelaki mama. Si nga nazalaki na libanda, mais tosololaki wana mpena musique mpena famille. Voilà to. Fabrigas kuti ayembi na dépannage. Ah, ok. Donc to na processus ya clip eta na so makambo ezalaki makambo. Yo mpe un jour mpe okoyoka mpe kaka bewera mpe fo ayemba. Pourquoi pas, pourquoi pas? Nde tozomona te, ekomi kaka to reconnaître baparent. Bon, donc soki parent ya bino ayembi na album no te, reconnaître ye te? Nde tozoyoka. Wana eza nango. Ekomi kaka. Eya na bato mosusu balingi, bazolinga neti babimisa baza bana malamu, mais bazalaki baimpoli lobi, basalaki bosoto ebele, ils veulent se racheter, ba se blanchir, vous comprenez? Baesprit ya baflatteur, un bon flatteur vit aux dépenses de celui qui l'écoute. Mwana nakokota na baterrain wana te, vous comprenez? Kokanisa te motu oyo déjà bato ebele toyebi bazalaki bato ta mosusu bamanke directement bo le roi de la forêt nini te, mais lelo bakomi bahypocrite, babosani makambo basalaki lobi, ozomprendre? Donc est ce pas baflatteur wana tolonga yango? Moi, je te dis que soki oza papa ya solo, oyeba na mwana oyo alingaka nga, oyeba nake mwana oyo asalaka nanga semblant. Bon, média, ce n'est pas important que média yeba. Le plus important eza mutu. Po média tokomona batama osali acte moko ya bien boye na média. Média, na kati ya média, bato bazokosa trop, bazo se blanchir na média, mais na bacoulisse bama mosusu ekobima te. Sona to bato mosusu ta mosusu bakoleka so na nzela te, bakombanga mwa banga. Mais le plus important, c'est respect, vraiment, vraiment, vraiment respecter la personne que tu dois du respect. C'est ça qui importe le plus. Voilà, Ebolotin, président du groupe Lotino Music. Lotino Music, c'est-à-dire? Lotino Music, c'est moi, c'est Lotino fait de la musique. Lotino, c'est monde de la musique. Donc Lotino, c'est Lotino d'abord, ça langue. Lotino, c'est na qui Douala. Il y en a qui Douala euti na Ebwalotin na kati kaka Lotino Music eza mpe label na ngai, ebandi sika, ebandika na ngai moko. Donc Lotino Music ebandi na ngai moko, eza na bamoyen ya ngai moko nano. Voilà, donc ezosalaka na mosala na nga, c'est ça en fait. Ça fait combien de temps? Oui, ça fait 3 ans yango tolongwe, 3 ans na longwe, pardon, tolongwe te, mais na longwe. Te, 3 ans ya existence ya groupe, combien de temps? Groupe eza na 2 ans sikoyo, 2 ans et demi. Voilà, à part l'album, quels sont les projets? Les projets sont énormes, mais c'est pas dévoilé tout de suite là. Tout ça, on a promotion album. Tout ça, bamisala ezosenga tosala, tozocontinue toujours kotravailler sur deuxième volume. Tozotala les partis pour, les partis contre, les partis. Bapartie oyo mondi awa totrébuche, awa tosali boye, on essaie de corriger pour la deuxième volume tosala su mosala koleka. Est-ce qu'il y est arrivé une fois ozo se préparer pour kende kokoma papa na famille? Est ce que ozwaka temps ya koyoka conseil epai ya papa oyo azalaka na yo, apesa yo stratégie: quand tu deviens papa, il faut faire ceci, il faut faire ça? Kopoza nga, pardon, s'il te plaît, kopoza bato baquestion boye te na TV. Papa nini yango na musique apesaka moto conseil? Ntango oloba, bapesaka biso baconseil en général. Ntango okoti nani yango oyo ya musique akende osenga conseil, ngai na alongwa na ngai epa na yo, epe bandi opesa conseil ndenge osala. Ntango okende place wana, siko stratégie wana kozwa yango wapi? Mais bamipeselaka biso déjà conseil avant. Ntango nanu ko toza na idée te, ntango mpe idée eza na mposa koya te, si bapesa yo déjà baconseil, yo osimbango kaka, okendaka nango. Yo ozolongwa pene, oke oyebisa moto ke ngai nalongwa na ngai. Pesanga na stratégie, amona yango mbala mo otalisi ye minduki te. Oyebi ke maître epai alakisa Jaki, soki masuka moto aganela bitumba nani? Jaki. Maître epai babeti ye, Jaki aye koganele ye. Mais yo bateke Jaki nde alekaki maître epai na makasi. Eta mosusu mpe maître epai akomi na âge moko un peu avancé. Différence yango wana. Soki so bapesi yo baprise, tout ekomi mabe. Mais j'espère que lelo oyo ozomona baminda oyo de la forêt banda omona na kati ya maison mère, gérer des gens qui viennent de leur famille avec des éducations. 30 minutes na ekoki te, tant tokokisi 30 minutes. Bien, lelo ozomona baminda wana, bafilme. Na minda wana oyo Vincent na ndomona alakisaka biso déjà nyonso biso tovivaka. So tuni moto ya maison mère, toviva baminda wana tu. Tozalaki déjà baresponsable ya bato na kati ya maison mère. Ovandaka na ndako to mosusu na 15 personnes, ogéra bango, baliaka, obeli paki hôpital ndeko te, nini te. Donc tomesana nango. Donc on s'attendait na contrevents et marées, na badifficulté majeure oyelaka mutu. On s'attendait déjà ça, toyebi, toaki déjà préparé nango. Surtout nga naki déjà préparé nango na Félix, na le roi de la forêt. Moi je peux dire presque 15 ans, frère, ezali déjà ebele. Donc namoni ebele ya mabe, ya malamu, ya malamu, ya mabe, donc tout. Donc permettre oyeba déjà que non, stratégie nini okofanda. Nayebi yango parce que tomesanaka ke tozalaka kaka ebele. So bato wana tovandaka na bango, baza na charge na yo, bamosusu bamaster, mosusu mpe vie na yo, mosusu bapeti taka bato ogérer bavie, bamaster, bapeti. Tomesanaka nda bandako na nga to navandi oyo kokuta ata mosusu ndeko na nga moko to mibale, le reste eza nango kaka toleka. Voilà, aujourd'hui tu gères le groupe, tu gères les papas, les garçons et tout ça. Nous avons espéré qu'il y a de bonnes choses dans le groupe. C'est le plus important, yango wana na ndozela. Po bino bajournaliste ya Congo bopesa so bato chance te, po bokóma kaka ondire neti soki oyoki makambo ya moto esimbi, ase boyembango na micro yango, bakóma okutisa bino ebele. Oyo na micro balongoli yango, elongola. Nalobi te. Nalobi te, nalobi na yo te. Na senti ke na presse ya Congo, ya certaines personnes bazopesa chance na baartiste te. Ok, baartiste soki batikalika misato to minei mpo anda osala baémission kitoko na TV, ozala te. Il faut tozala ebele ndenge tozwa sikoyo. Donc la nouvelle génération eza na bato ebele, motu tu azolia na ndenge na ye, ça dépend côté Nzambe asungeli yo, tu vois. Donc la nouvelle génération ekende bien, eza bien. Donc polémique puis ici ezali, mais misala mpe esalema ya bien. Il y en a, il y a plusieurs leaders, il y en a, il y a plusieurs orchestres, il y a plusieurs groupes. Mais à ce moment moi ezali kaka ondire 4, 4 groupes, moi 5 groupes. Mais lelo ekomi wera mpa kobeta stade na ye, motu mpe akebeta na terrain Matete déjà, nseka obeti déjà matere, bato bakoti batina bazocomprendre, bakanisaka ke wera abetaka martyr, nga mpe nabetaka martyr. Eza époque mosusu te, époque bamartyr lelo eza cheval de bataille ya makasi. Eza na baalbum esali succès makasi, mais esine ta ferme te, comprendre, esine ta stade moko te. C'est-à-dire que autre temps, autre mœurs. Lelo mpona otondisa martyr eza campagne ya makasi, mais lelo seri wana ezalaki volonté moko immense. Leso lelo bato bakomi aza banzembo kutu asombi te nango na telefone, asomba kutu te. Mais ye alobi ngai nalela ye bwalo te, asomba ta moto alela yo. Contribue na nini? Akokota neta mosusu na ebwalo te officiel, asabone, même kosabone, asabone ne te, akokende bapage mais naswanelaka na coin. Petit mo azalaka kote na biso, alela fort, mais tuna asomba nzembo ata ya nzembo akosomba na bastreaming na biso tozalaka nango liga yango so ba 1 $ wana. Est-ce asomba ata rien? Ye mpe akenda pa jomo na coin wana, ateka nzembo 200 francs, ye mpe ake asombi. Tozokende wapi? Société ni bosaka bozwaka temps ya koyebisa bato. Quelle différence faites-vous ya musique ya ancienne na musique oyo? Bon, musique ya cassette na musique ya cassette na CD. Ezalaki quand même un peu bien koleka. Biso déjà, système bancaire eza mwa, eza pa bato nyonso tout te. Système ya bastreaming, ya téléchargement ya biso mo bacongolais nani ezwi force moko boye te. Cassette, lelo bato bakimaki cassette pirate, CD pirate. Sikoyo tokoki na bastreaming, baréseaux sociaux so eye, moto to alingi ye moto atélécharge makabolo yango na 200 personnes. Combien de soki album eza na 6 titres, 6 titres ekende nete ba 8 $ to 9 $. So moto akabeli te na 200 personnes, ça te fait déjà combien? Donc eza ba 1000 et quelques déjà, ba 1800 $ ekei. Boso esalemi na Matadi, esalemi na Lubumbashi, esalemi un peu partout, de moins 10 000 personnes baéchappe yo. Voilà, donc tolingaka bato na koaidaka mpe bato wana, c'est-à-dire que oso olobi ata mpo 200 2000 francs par jour, okokaba nango facilement 5000, mais kabela artiste ata 2000 to 5000 francs kaka le mois. Le mois. Tous les 2 mois. So déjà ozwi déjà 100 personnes, 100 000 personnes, peso déjà combien? Beaucoup, le minimum. Voilà, merci Ezaki Kaka Chrétien, c'était une émission sans polémique, on a parlé des Mais avec un bon polémique, un bon polémique bien nettoyé, hein. C'est sans polémique. Avec un bon polémique nettoyé, survolé, hein, contourné, hein. Voilà un peu. Bah, dédicace, nous sommes arrivés à la fin. Voilà, bah, dédicace na pesi kaka bobo mesono ya nanga Christian Maswana Mfumu ya Japon, merci vieux. Na posani te Pepe Mbongo Maboko Bank. Merci encore na master ya Rythme Nzenza, na bosani te master nanga Delez Antoko. Na bosani te kopesa mbote na ngai na Cristobal Samba Olonga. Napesi mbote na ngai na vie na ngai Demolo ka evie mema nkolo kolemba te bakolembo. Nabosani te ya Dide Boyoko, nabosani te vie na ngai Pasco Tudi Bayombe Lion, nabosani te Fredi Likenzo, nabosani te Patrick Mabongo, masa na ngai Dide Duma Bogard de Côte Azur na agence Martin Fret Agency, fret aérienne, fret maritime et aérienne Agency Martin Dide Duma. Napesi bambote ebele place oza. Napesani te, napesi Anise Ngwala bambote, napesi puis encore bana bote ebele, napesi la femme la plus photographie de Paris et Kinshasa, elle s'appelle Mami Bakachwa, Bakaswa, Babachwa, Bakachwa. Donc voilà, napesi bambote ebele place azali. Napesani te leki na ngai Mikleki Bosila la Parisienne, Serge Bombole na Turquie, ye moko napengaka ye Zola Business Fret aérienne na partie ya Istanbul, ya Papi Mayala na Istanbul, Ken Kerno TV na Istanbul, Michael Teka na Istanbul. Boza tema ebele, Adelez Antoko, soyez les bienvenus à Kinshasa. Voilà. Et puis 100% de la Bible, l'a dit Etipo Business, 100% de la Bible, Etipo Business, l'a dit Etipo. Donc voilà. Voilà, merci. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était la Galop Musical Neftali avec votre émission sans polémique qui était toujours présentée par Ngamoko, filmée par Frida Marcel, la patrona. On a reçu pour vous Eboa Lotin. Eboa Lotin, l'homme de mille esprits, l'homme de mille voix. Oh, vous voyez, la maison mère. Donc on a su, c'était sans polémique. Au solo, parce que nous avons compris que l'artiste était disparu. Mais toyambaki juste po tomeka mpe kozongisa kozala baactualité ne, parce que sans actualité na ye biso oyo marappelé. Donc toyaka toujours mpona koinforme bino. Donc merci à toi Frida Machal qui était à la caméra, merci à Nelly Ambouli, Pamela Makutima, Maître A, hein, Maître A, Anta Mongambi depuis Johannesburg, Pamela Makutima, Larissa Molengo. Donc balobi tozala toujours wana osala bien. Merci à Maman Yvonne, merci à Lydia Claude, merci à Bella Dinganga, merci à Trésor Walukonka, merci à Maman Mirador, balobi tozala toujours wana avec l'association Mirador. Donc et ça bien, merci, on se retrouve prochainement avec un nouveau invité. Bisous, bye.